Nzambe. Ok, na site internet www.lenazarien.com. Pour qu'on ait information sur la mission de monsieur chrétien, quand on a bien organisé des lignes de pasteur, parce que Nzambe en général, boye ba koleka, pose contact na site internet au monene, boye ba ko l'excellente information na bino plus possible. Nzamba pour mon abino. Katina maboko na yo, yonde bomoy na ngai, yo zali Nzambe na mawa. www.lenazarien.com. Site d'atterrissage à la présence du Seigneur, vous permettant de distinguer les vrais faux pour faire face aux manœuvres diaboliques du temps de la fin. Le Nazarien. Lelo kobenga ma pasteur et so communique ma soni. Kobenga ma prophète communique ma soni. OK, ya vrai bazali. Siko na ya vrai ba twako ndima bango église. Mwana oyo mutakotisiye na ba science occulte za pasteur, za prophète. Prophète omona suka ta komona ye fire. Que balobaki ke bantu basabe crédit. Toki tsamote ziki sabango, yeso aboyaki. Soko moni mutaso bimisa moto zo bimisa za Nzambe te. Shalom, shalom peuple de Dieu, je vous aime beaucoup, je suis vraiment comblé de joie de vous savoir en nombré sur le www.lenazarien.com, site Nabino Moko, site Abana Nzambe, Bisika Batouba Mon Lobo Kwa Nzambe Bayakaka Kolukala, humble servant de l'Éternel et puis le Nazarien que va partager yango. Je pense que tous les émissions Nabino Bongara Mingi témoignage mais il y a les un peu na couleur mususu. Pour que le lot tokoloba tokolemba tiende ko la bike pona bolingo ya Israël na la pongité biso pe pona bolingo pe bola monkolo Yesu Masiya sala biso tokola la pongité toko dévoiler ba makambu na bango tina suka soki ba aussi la tene ya mwe ba kita. Je pense que la humble servante de l'Éternel, la princesse de l'Éternel, la sœur Tiffany Mokwa, avec vous, il y a pas de souci, hein, on est ensemble, il y a pas de souci, on est ensemble avec le Seigneur Jésus-Christ. Donc la bonne humeur ezala bisika msute ezala Nazarien yango bengelanga bato baza na Canada, na France, na Italie pour que ça bango que les Nazariens ici est bandit parce que cette fois-ci Jésus-Christ au centre de Nazariens, le lion de la tribu des Juda. Donc le lion de la tribu des Juda, nde Yesu Masiya travailler na biso na kati ya mbula oya sika. Mais je m'aimerais prier avec vous, hein. Je m'aimerais prier et nous allons nous retrouver tout juste après MJ Pro Leader. Babanga kabai babunga na mokilo ya semo ningami bato saka bato ba moyen miso motemo kamola yite miso motemo kamola yite emona kao ezali pembeni or tout ce qui veut ne pas de l'or or tout ce qui veut ne pas de l'or Kate pona yebi naza elembo Zambaye baki po atia
ka yo moto nalingi nayebi soki nzambe amonako moto kaka te yes kasi nzambe azomona moto nzambe po atia bakarisme mpe bakapasité na nzoto na yo yango ntango ofandaka yo moko otutaka tolopelo baka yes alleluya elembo nzambe na nzoto na ngai il y a trois personnages na mokili basusu bakelama po bazala bécrivain bango mosala na bango kokomaka se bahistoire jamais bakombo na bango ekokota na histoire alleluya bien-aimé nalingi na biso ke mokili eza na makambo eza na bato misusu bamipesa mosala uniquement po batongaka balinga alingi akoma histoire avi na yo ayeba oza wapi ozosala nini okomi wapi nalingi na biso kobengaka bango basongisongi te baza nde baécrivain ya vi na yo bengaka bango baécrivain yes. Merci beaucoup, l'ensemble du Jade de retour. Je pense que cet élément a fait plaisir énorme à toute le maman. Là, si je parle de ma maman, je vois directement celle qu'on appelle Maman Annie depuis Italie, na Bologna. Je vois Maman Thérèse na Suisse, donc Maman Thérèse Lokofé, na Suisse, qui a été la maman surtout de gros coucou, bolingo la bino moyen exprimé on a zoé baté, na pesi ba maman nyon surtout mbote bongo, ceux qui Nathalie na Londres, na ba grande sœur na ngai, je dis ba salutation énorme na yaya na ngai Judith maman na Wanira na depuis Londres aussi na grande sœur propre na ngobenge mi grande sœur propre depuis les États-Unis il y a Annie donc na Belgique na salué Soussou Nacha Bisika Zali et aussi le docteur Alfred Coupé Salom selon le cœur de Dieu. J'aimerais vous dire que derrière la caméra c'est MJ Pro plus que ordinateur aussi Suleiman Bazawana Bango ne pour que bakol s'équipe oyona le Mbingazor hein le Mbingazor depuis Canal Kin Bakiti pour que Basunga équipe y a les Nazaréens Basunga plus qu'ordinateur. Mais aujourd'hui je reçois l'homme de Dieu que je respecte beaucoup, que j'aime bien, de l'amour du Seigneur, c'est mon papa. Il s'appelle le pasteur Vincent Makela. Depuis Tozala Naïeti le Azaka Kawa Azali, Azaka le pasteur Vincent Makela, j'ai dit bonjour pasteur Vincent. Bonjour, c'est Tiffany, la princesse de l'Éternel. La humble servante, la princesse de l'Éternel. Lelo lembisi qui est pasteur Vincent? Na lembisité na mo so na shofaka. Mais au kiti mo mkia? Na ndenge ni? Chemise à pamba lelo. Na sepela na la. Ya bazin pe. Bongo bazin ça mabe mama Tiffany. Ngana ta ndenge ni? Na yebi ki yo za mutu ya ba veste kaka ba veste ba veste. Te na za nzamba pesa nga tout. Na za na veste, na za na ba tricot, na za na ba t-shirt, na za na ba polo pesa. Polo ezali. Comme ça peut on la ta polo. Mais vous avez la propriété pour aller boire bana boy, c'est pas. Merci beaucoup, c'est juste l'ambiance de l'émission. Parce que Vincent le lot aux émission témoignage mais ezandingi mususu. Na kati émission témoignage te dévoile kakaka. Oza no sala ka oza pa pasteur bozo bunda mingi pona makambo ya ba pasteur ba yoko baby sa christianisme ba initier bazo ko initier même ba jeune pasteur ba komisi bango donc na kati ya initiation. Est-ce que oyeba ke ba pasteur ya ba ki c'est ba komi belé ba komi pena ba komi belé basé belé. Maman Tiffany, net ceux qui servent de l'Éternel tout nanga ozo yeba. Ngande kunde na boyebi so ke bazalaka déjà. Mende ba bakisa mi koleka. Na kaso tout ko sa émission moko d'option abiki ça na mwana na moko ba ene pa na ngai. Je crois que monaki parce que au dimanche passé au pasteur une église, mwana oyo mutakotisi na ba science occulte za pasteur, za prophète. Prophète on na suka ta comme na ye fire. Ayebani ko, ayebani parce que bazo boto zo bangotanga ba kombo banini, suka prophète wana kombo na suka ta amecha fire. Et bon evangile. Ni bandeli na bombi mbala semana ulo. Mais achana suka fire. Kasi moto te. Yango kasi te. Oyebi mama Tiffany. Yesu baye kolne batinda ki ye. Balobaki ke bato basabe crédit. Toki tsamoto ziki sabango. Yesu aboyaki. Soko moni mutaso bimisa moto aso bimisa za nzambe te. Abimisi moto spirituel, physique, to ndengeni. Mutaso bimisa moto ka boye dans les vies misi moto boye. Ezo mona na boye. Muto na za musala nzambe te. Pona mona pe pasteur mo pena belela pena moto kita et kiti pena boye pa bandoki. Ba komo bata makana sima ya Dieu. Bandoki, Jésus n'a pas fait ça. Tout ça na taille ya christianisme.
Bible dit que Dieu est amour. Nzamba zanzamba bolingo. Bible nange zolo bananga ke moini na yo soka yoki nzala lesai. Siko Babylone a boelé les Nazaréens zolinga est dévoilé parce qu'avant monsieur bande photo lobele lango. Siko Babylone a boelé les Nazaréens et zoluka est dévoilé to que même ata otanga ba kombo très cher fidèle téléspectateur tika na sabino que parfois ils ala bisoté. Donc koko que même plus loin to sala que to tanga ba kombo mais au moins la ka batu moko bazo sangana bazo luka ba combattre les Nazaréens pour que to avancer te mais kolo a simbi biso. Kolo a simbi biso parce que avancer comme ça la passe mingi. Est-ce que bino peut boka passe wana? Oui. Donc après sinenge batu bazali loko sakana na ye Yesu azali torturer l'église lelo Yesu azali azo fimu bene ba ya muke azo bana ya bakanze kosa batu bazo fia ko Yesu basi lelo oyo eza ba pasteur na ba prophète surtout ba faux so yo mon selon ba 5 ministères yo mon omikana robeta ba nani pena ba bebisi makambu makasi ba prophète ba prophète na ndenge nini s'expliquer non parce que bango babike ba ka nzambe basola ka nzambe balala ka nzambe soka soki tunga pa ke nezandu nzambe amemele kitunga soka ngo changer pantalon moto akola te slip eza Yesu c'est ça angona ta sapatu Yesu apesi chaussette lata bamona mondre baza ministère moko spécial or que ça ministère oyo bible lui awa ya lipengwi na pas seulement verset ministère prophétique et ça très dangereux comme le ministère non bango muno kwa nkolo mais oya leo tozo mona za muno nkolo te muno ka satan soko azo détailler azo loba mais ngala moni papa source nango ezani selon na ebité papa soki okena ba église lelo ya ba pasteur ba hotel liloba okokuta bandimi mukie mais na ba église ba prophète bokeba ba prophète ba misusu ba oya ba prophète belé ba na ba ti bande ko na biso poto tato lobi boy au mona ya moko ndimi tozo sa musala o tikete molimo mo santo a convaincre bino yo yeba katena ka tsomo na bateke poto cimetière na ba chrétien poto ça cimetière na ba chrétien nande mais moi je vous dis poto ça cimetière na ba chrétien mutako sa hote nandenge nga soki na ligana ya fana na poto yo mona linga poto sinon tu vas mikoloti omonga tara zongimba poto cimetière na ba chrétien okoloba boye moko boye passer Vincent bandimi mais soki mutu moko ye ba lobi susu bandimi donc on bazala na stabilité te ezaka ka poto te na awa pe makamone komi ozomona te ke bato bazo drainer ba full awa eza bato bazo na ba stratégie na bango eza biblique te bato bazo misa bato biloko na banzoto bato pesa bato ba gêne exagéré bato bo drainer ba full or que bible pesi biso bilembo ya bato wana boko mona bango bakoya pe bako pengwisa bato ebele. Ils vont séduire beaucoup de gens, des âmes. Yesu abi mukete ebele. Voilà. Et même n'ata Yesu masia. Makamane zalaki zele kamaro kamate. Yesu azalaki na 12 disciples pamba. Moko azalaki mwana lipengwi. Vous comprenez? Mais ba pharisiens bazaki na nzamba solote, bazaki na ba foule batu. Tabateki Yesu na Barabas. Ils ont choisi Barabas. Papa est-ce que le kamusi biso bana na nzambe tolingi to dévoiler tozolo bela bino. Là balobaka bakanga misu ba pasteur batina bokanga misu faut botala ba technique nyonso oyo ba pasteur parce que ça la biso passe il faut to dévoiler yango so ba bikanga misu kanga mais la concentrer amoko talaka pour pasteur to ke to moni pasteur moko azo sambelela batu azo beta ba signe aboye na bité MJ faut zwanga la maboko na oloba mais ezo yeba na te azo beta ngosa neti boye so ka tie kaka boye directement ranger mobimba kilibi alongwe kuna aya zobeta ngondeti asa neti e ya 3 mais ya 3 te so beta nka pa o neti bomba mi me debimi o ba sine na so ba talisi biso ango ya ba sine na bite pa ça be sine ba ya ba illuminati les illuminati au moins te même ataba kache so américain so bonde bonne azuma wona tibu na ka ko sala tratibu nepte MJ so zwanga oso mona ngote si boso mona ba passer mususu ba yemba bazo yemba na ba kilime ngo bazo tsaba misapi bandini boye bandini c'est ba invocation siko batu baloba te pasteur Vincent tolo bate pona ni bango batu basala biso po ba okanga ba chaîne biso po bako ya ko leka pe baloba po ba fou so ba ken ba chaîne tolobi na radio babi ke ba pasteur on bazana ba mbongo ebele moya ko lobela bango ezate mais bible lobi yango te bible lobi yango mama Tiffany mwana na nzambe ya solo regarde na yemingi kozana prophétie eza ya bible bible bike bakokota na bandako ya baso bakufeli mibali pona ko capturer bango donc moi ça kufeli mobali parce que mobali ya libala ezali Jésus Christ parce que bato ba perdra Jésus
bazo ko la baso ba kufela mibali ne ba prophète bazo capturer c'est ça muto ça suite na kata parole ko ndi babilo ka papa manate. Parce que Vincent Tigana Nzambe, on dirait que la Bible. Cette fois-ci, Jésus-Christ au sein de Nazaria, comme le lion de la tribu de Juda. Donc, cette fois-ci, Toroloba, mais Tozobanga Mutute, Tozobanga Nkolo Yesu Masia. Pasteur Vincent, Yesu a télémi liboso, ya tombe ya Lazare. aloba ki kaka Lazare so parce que zena makoki pe yako non batunos ba na cimetière awa bola koseko mais alobi ka Lazare so mais oya lelo toyebi te pasteur alingi mutu nyonso akweya. Est-ce que koya mo ezalaka nini pasteur muta koya la muki pauvre muta koya la muki célibat na célibat muta koya la muki na pauvreté moko exagéré na pauvreté emati na ba pasteur ba occultiste ba mati nyonso ko mabe donc pasteur alinga donc aleka Yesu ye fois sekusia tombo bobiba bino no so bolam oh Yesu sekusia ka Lazare ye moko mama Yesu sala kana mutu Yesu sala na full te est-ce que au monde de la Bible Yesu abigi sa mutu nakata full mabena mutango batama ko lo batenga na bigi si te fo aloba te ya loto ko momo nango Yesu basala ke marketing ite tout le ministère basala ka publicité ça va ministère faux Yesu ça marketeur te. Mais parce que Vincent, pourquoi désordre les lots et commis ma casse na christianisme à Congo? Tozo mona biso kut na kini moi bien mais bande ko libanda ba benga biso pasteur Vincent koko le la papa na biki ba benga kayo o kokyo le la ba pratique o ba pasteur bazo sala ba pratique mo to kolemba ko loba on te so to sala répétition makambo ngo to sala ba pratique moko ya sorcellerie ya magie ya makasi. Mais ça faute na biso mo ba chrétien parce que Jésus a dit que na tiki le bino maloba na ngai. Mais les chrétiens ont refusé de lire la parole de Dieu. Le ne sont comme même les moutoumaloba nzambe, il est écrit mutaboyi. Mais ce que nazomo na kanakati na yo ozali bumuza na mpasi sali boye. Et donc moi ça kati no mama, nazomo na étoile, mais étoile ngo e continue kati ya kalibasi. Kalibasi siko yo batili mbabula likolo. Après mbabula bati makala. Après makala baba kosi fufu. Muta comme impressionné. Batu balingi baba prophétie. Omo bloko to balingi ndeko wana. Ya tikotak. Amuta tali ka boye ndeko yeboye. Serozane loko nzambe meloko yango na monde bazipikio saki. Siko mwa zo tabo na simasaki yango. Tabo yoka bongo siko ale. Imutu alors olengi. Donc christianisme comme le la religion ya terrain. Ya ko bangi sabatu ya orkezan ndengwa na te. Parce que Vincent Tigana ebisayo et ça langa passe na kena l'église moko toloba te na kena église moko boy ba inviter ngana ke yemba encore makamango yemba na olinga osu mingi nazo dozaka mingi penza pasteur na kuta prophète donc ils qui compétition ba miracle kuna c'est comme si bango ni ba ba miracle c'est comme mukola suka prophète ya ki mukola suka alobi lelo bo ressentir est-ce que miracle va me passer à ça là on faut ebisa ba ressentir lelo bo yamba la bino ba prophète mais bo yeba ke prophète nem ta kota. Si comme miracle on a sali pasteur les kaka mutu azalaki na nini plutôt na AVC na AVC tangu kaka mutu aselu muki loboko mais falo mona va selu loboko pasteur akota na sama kolona mabe pasteur abima mabe azwa maya bwaka na nzoto mabe azwa maya lekisa na libumu na mabe baniema mabe jusqu'à ce que ndeko papa amona kinabite soki na kola kisa bino image jamais na kola kisa yango ndeko papa las kaka asiel muki loboko abike na bikie directement prophète to maman courir katani aveni mobimbe ka kebeti kaya bandimi ya pasteur bitumba l'église oh pasteur ana zalaki invité prophète bitumba ban l'église na église ya côté ya oh oui au nom de Dieu je dis ça vrai au nom de mon Dieu je mets mon Dieu en témoin babandi bitumba na kata église qui prophète ba benga ya côté ya abimi bandimi na babimi c'est parce que batu balinga ba toucher prophète parce que comme nzambe te ba toucher onction le ki makasi maintenant bandimi na balingi te ba toucher pasteur na bango bazo sécuriser pasteur sikoyo église pe oya ya côté ya bazo na sécurité na bango mo boule eboti siko bo simba pasteur na biso te bazo pasteur ba tia na mapeka wo babanjo yemba oza ya nzambe babimi na église esila ki ka wana to tie mabonza te to tie loko te to silisi église wana passer à côté na kati ya voiture bandimi dikolo babeleli alongi na ye bakei toloba te bakota gimbangiste toloba te bakota gimbangiste po ngana bike bande ko bisa gimbangiste ba yembela papa simo gimbango alongi
alonga parce que asala ba makamingi pe belé parce que mutu pa bunda pona libération pa mboka. Mais le prophète alongi par rapport à quoi? Par rapport à ce miracle mutu asiele mkilobo. Batu obi na sika ba chrétien baza na ignorance moko. Moment te Bible bino ozeke libota na ngai bazo bebisa mapona kozanga boyebi. Tout ça est ignorance. L'ignorance tue. Maman Tiffany. Oui. L'ignorance c'est mabatuna na kosa n'importe quoi na ko kosa la pratique belé ba makamozanga ezangantina. Ce sont des faux prophètes. Mosali ya Nzambe azamuta dignité. Ministère ezalaka ya Nzambe. Ministère Nzambe muto ageraka yango. Kolo ministère ezalaka prophétité, ni pasteur, ni apôtre, c'est Dieu. Ce comme nous tazako se glorifier. Azoko kosala ba makambo plus que Jésus. Yeba ke mutu wana aza ya Nzambe te. Et puis miracle wana salama qu'est-ce que réellement mutu ango. Le bon que ça qui a solo. Ah yo grand journaliste. Grand journaliste pardon. Kena ko likatata wana? Na leli tellement émotion et na lela ke pesinga ka ko lela. Na leli na bimi na kati église na zo lela. Parce que est-ce que boyeba ke makambo ba sa Nzambe ba sala ezo lelisa batu misusu. Maman Tiffany, Satan a glissé na kati ya christianisme ba faux serviteur. Pona ba komisa ba to ba incrédule bandi ba oya vérité. Lelo ko benga ma pasteur et so communique ma soni. Ko benga ma prophète communique ya soni. Or que ya vrai bazali. Siko na ya vrai ba to ko ndima bagote parce que ya faux bazo en plaire makasi. Mais Bible lobi yango so ko permettre ngana tanga Bible. Oui. Hein? C'est pas grave. Bandeko, ngai loyembo na ngai eza Bible. Ezelo comme sous-souté. Bible lobi boye maman Tiffany. Il s'assit sur la montagne dans Matthieu chapitre 24 verset 3. Nazote yate mais toujours bâti na ba faux prophète. Bible lobi il s'assit OK. Il s'assit sur la montagne des oliviers et les disciples vers et en particulier lui faire cette question. Dis-nous quand cela arrivera-t-il et quel sera le signe de ton événement et de la fin du monde. Verset 4, Tiffany. Jésus lui répondit, prenez garde que personne ne vous séduise. Yesu ati moya séduction. Bokeba muta pengu sabinote. Car plusieurs viendront sous mon nom disant c'est moi qui suis le Christ et ils séduiront beaucoup de gens. Mingi bakona kombo na ngai. Bakote ya batukenga na za Yesu. Bazako sala miracle na kombo na ngai. Balingo mix batu na kombo na ngai. Mais bako séduire batu ebele. Maman Tiffany. Oui. Ils séduiront beaucoup de gens mais à mon nom. Le miracle sur ça là, ça la mawana. Et ça miracle la séduction na kombo à Yesu. Et ça miracle ya mbindo. Et comme mon ali felo. Okobi kaka na yote. OK, nulle part na miracle wana. Et comme mon nulle part. Parce que Satan a utilisé bango. Ozoka maman Tiffany. Et donc Bible dans verset 11 à sauter. Plusieurs faux prophètes se lèveront et ils séduiront beaucoup de gens. Plusieurs faux prophètes se lèveront et ils séduiront beaucoup de gens. Pourquoi ils sont amis prophètes? Parce que ministère il y a prophète et ça très dangereux. Batoming ba bezane ba prophète. Sotel ka ba démonstration so solo ezaka ba prophète. Ba passer ko ba lingi souté ba benga ba passer ba ninga ba benga ba prophète parce que l'église na ba ba ya souté. Ah mais pour baza ba ignorant. Baza ba ignorant. On va passer à changer on a sous passer tena comme prophète. Ngai ko na linga ba to ba nga frère Vincent. Parce que qui pasteur Robik Sangate, qui prophète Robik Sangate, mais que ça la frère en Christ et lui que vous êtes tous des frères. Si vous passez Vincent Misuba comme spécialiste netingana, nga vraiment spécialiste côté ya Robik sa mbasu. Côté ya mbasu ezala rapena spécialisation na ngai. Banganga. Non, nga eza spécialisation na nga o Yesu apesa nga vraiment mingi ya kobimisa batu michopo. Banganga. Ce sont des féticheurs. Baza basali Nzambe te Maman Tiffany. Yo tanga Bible banda kala. Yo moneska ni musenda Nzamba misi mutu mutopo. Yesu misi mutu soki nini omona ngwa. Mais so lobe ke bato ba ondimanga basala miracle ko le kangai. Yamba batemba bito sala ko leka o Yesu. Basa to sana no Yesu salaki to tamba likola mai. Avant to leka. Net osalo pa munanga ava avant le koko na kwe. Il faut na porte. Comment vous sautez maman comme non pas peut-être aux alendocs attends que tu dois aller ngopumba tanga pumba ko lekana na porte abibi comment yo comme na porte maman comme na quoi et ça suspect to ça non soit ça salaki
toka matama pa mibale oye nango l'église ozwi mapa ozwi pardon ozwi après so pse batu mapa na mbisi bon n'importe na biso auto na zoka ozwi ntinga na ntesa oye nango l'église osomi na 4 poissons de mer otango na san olobi kolo bandimi na nga na teti na midi balete na ningi na lesa bango parce que le seka batu mapa na mbisi na désert osameli ba carton ba ya bampio de bimi na ba sac ya bantinga na bantesa e bimi na ba mumbanda obali kokabola ba l'église ça c'est pas miracle est-ce que on a basala kango balingi pe mbongo awa balingi mbongo pasteur Vincent balingi mbongo ba pasteur Bible lobi ke bokoye babango na bizaleli na bango omoni pe bato apotongo bazona na biso baza mystique misu pe balingi mbongo te me bango ba okabande mbongo bato musu babenga ba pasteur yo senga bato mbongo te se nanga sona ndaki yango yo ozaka na posa biloko te nzamba zo pesa na ngolu na ye soki bana bani ko senga mingi babona ke azande biso na bango to keseni oyo na oyo ekokani te oyo na oyo ekokani te donc bon mélanger biso na bato wana te mama tifani bible bike boko yeba bango na bizaleli na bango bako prêcher lo banzambe mais bo sana ba comportement plus que ba païen ce qu'on pasteur Vincent Lovili comme ba païen comment vivre na ba païen au benda dans le Seigneur tout d'abord il faut que nzamba salo grâce lelo vraiment ba tielo penza ndeko moko boye katier ndeko moko katier apusani pembe nao pour qu'on gagne âme katier moko reconnu mais na côté parole ote parole ndenge nini pasteur Vincent na ko lakise bolingo ya nzambe Jésus est amoureux so lingi yo ndeko bakamozo sala wana mais biso l'église na biso tonga ba katier to sala ba maître olingi tango na biso mibali obi batika bakisi babongo na mitema bazali chauffeur nanga frère Timba azo kumanga liboso asaka na tonga na nzoto na ye bakotse tonga pona makasi bosko atika ngondegeni atika banga mana ndegeni asaka bakisa bitumba atika ngondegeni comportement nanga mte côté ya ye da ko l'accès bolingo nzambe na kata Bible ngamo na ko se comporter malamu pona convaincre que Yesu Masiya apena bikisaka biloko zo sala wana eza malamu te mais la vie est à la carte encore maintenant no sa obiki si était ko pe o l'excès déjà ka bongo motema ouais na mi soit peuple de Dieu ponani ke ba déjà ka yekati na nkolo non o mona kite mwana na ngai on alexaka na télévision Sœur Grâce asa bika na ye momona tikira bomba kelongi na ye parce que ce n'est pas le temps on a côté le maman d'até mon aïe dans un temps au le temps viendra oui au bon bien nano l'excès dans la délivrance voilà après ce qu'a commis il faut azala sidi avant na kata parole akemba aka pende ni passe za na vie chrétienne remoko aleki na désert aleki na brisement bataye na Yesu si mona na libéré te ma ko l'excès pas avant batma mona ki ye pe déjà bongo li motema biso petoya te ozo sala neti ko gagner ba ampe na sima na ye ozo bateka batango aye aleki election ne tumbelo ngai mise kingandi na bongo li motema loba kele conseil azo tsasi mabuyi tala bandeko boto ko saka na Yesu bazo sala ba marketing à l'église na bango ce sont des aventuriers bali bisanga pona tel mais ce sont des aventuriers et puis etumbelo ezali moko sacré et ça pona ba sacrificateur baton ko la bengi bato bazo proposer la bonne nouvelle bazo laisser bato malo banzambe mo n'importe quoi matana ta ko pesa témoignage ko lo ba du Seigneur te balobi etumbelo komi nango eza susu eza likambu tozongu mabasu na ngomba te etumbelo o tozomona cher eza nango physique yeso aza susu wana te et to komo lobele etumbelo oyo ezali ya molimo c'est comme ça pasteur sur le côté ya amata sur etumbelo te amata wapi kasi asaka na kata fuluti babo metumbelo ba mataka kuna likolo pona ni siko ya boye to loba te ngala zo tuna ba mataka likolo pona nini so tumela so na tina te bakamatika bakata kiti lokola monseigneur bateli yo pona ni kasi monsieur linga kita monseigneur te mais ça endroit approprié nzamba apesi ngai pona kolesa bana nzambe na zene tumbelo na terre bongo parole de Dieu bango miso na bongo zeli principe botei na matoi basoka loba nzambe mabe sate mais na ki koleksa n'importe qui te ne tumbelo aya koloba c'est interdit et loko ni pasteur ana bazo sala bana na nzambe bakoma ba veiglement ya makasi bo omona pasteur azana bolingwa ya mondimi ana bolingwa pasteur ko leka bolingwa Jésus
alingi pasteur na musala o na eloko leçon na Jésus que ba chrétien ba lingi ba pasteur koleka Jésus eloni sala eza aveuglement ni nyango bolesaka bango nini eza bilembo ya tango ya suka singa temps de la fin c'est là que ça Bible lobi ke bako kata ba mai ya monana bako traverser ba mer pona ko gagner molimo wa mutu moko mais ceux qui va gagner molimo mutu na ba comme si 3 fois plus incrédule que bango osomona eza esprit ya égarement local basala nzamba solote soka teyo ko tso égarement au lieu de la fanatique à parole au comme fanatique à mutu or Bible lobi ke maudit Salom qui se confie à l'homme. Merci beaucoup, pasteur Vincent. Si je moko na baki cette fois-ci Jésus-Christ le lion de la tribu. Tozo lobe la pasteur moko te ba pasteur nyo surtout o ba koti ba baby si ba baby sa ana Congo yindi. Na Kinshasa yindi ba jeune pasteur, ba jeune prophète, ba jeune ba koti makasi comme ba pratique ko sala ngolo kwa non. Soko utaki mboka makabotiki na kiboko oye nango na bonzambe kutimi na bino memengo na bonzambe au moins passer avant banda service ami bwakeli na numa ye moko na mutu kiki na bite bitumbango yo na nani ozo bunda na demo mais ozo lenga déjà yo moko wana tambi kudi merci tambi kudi zana na le bon na zona tambi kudi je t'en supplie au nom de Jésus zongela kinganga na village na bino ba pratique wana eza l'église té na biko zana mbikudi zonga na village tika bana nzambe ati tika bana nzambe kimia na bino pe bana nzambe comment bandimi photo longolango comment bandimi lokaba benga ba biso bandimi bandima neti na salle mission bo bandimi so pe mususu aye bandimi na bango oya ko hotel melo bandimi aya molo kwa la raison discernement exacté voilà yako so ba chrétien lo yangwana soki ezaki pona ngai ndele ba soit za ba pasteur wana ndeba zoka batute. Mais bazana ba tout full hein. Ah mais c'est ça. Na lecture la Bible ke ba full. Si plaisir le suivant, ba to mba ko landa bango. Pensela nzambe ko chola mapona bango. C'est malo banzambe le kakate, malo banzambe zeli iyo pe zamena. To continuer. Ce que bolingi to continuer page on a pasteur Vincent Bobenga bobenga ce qui to continuer parce que trop c'est trop tout le monde a que tozo comme si tozo banga bango mais tozo banga te to ala posa ke bana nzambe oza l'éclairci boye ba comment est-ce que makabu so ko sabino ba na ba poto ba ko sabino awa na kin pasteur moko ta kufi awa na kin ba yekutu ebele o bazo baby sabana na nzambe alors le ba vrai pasteur o ba olanda nga ba papa nanga so ki place au vandi mo zo ba ke titi fana zo lo ba bo lo ba makambo solo nga na za vrai pasteur bo pesa solution to sala nini to tika ba débat inutile o ye kuna na moni necha lobibo alobi na ngai nenga lobibo alo ya pasteur ça peut comme la nga la lobi na mutu et comme la lobi na mutu quand la lobi ba faux pasteur ceux qui vont répondre c'est quoi faux pasteur. Merci beaucoup pasteur Vincent. Non tu fais pas na to selo ko sala pona ba preuve to ba ka 20 o va ko filmer petit wana oyo prophète mo ka yeba na kotiye na ba loge na tata na maman ne ba zo na mwana na église o ya soko nzamba lingi ya ata lobi mardi filmer kaka ye pamba zoye kaka o la sabatu parce que apesi so faveur donc kebite pe na koko tanga kombo na alors mikolo botika la ya so tanga na ba kombo botika la humble servant de l'Éternel avant da kimia po mikolo yo na on travaille na système ndeye so kitibo comme le lion de la tribu de Juda donc na on travaille na système so ki neto ke kaka côté yo kebenga muto ya défendre yo nga na dévoiler yo lisu likola lisu. Merci beaucoup pasteur Vincent ozalaki na un les Nazaraïens remercie mingi et loko ni okolo ba pona les Nazaraïens. Mama Tiffany nazaki na ngamu tupamba kona benginga inosala lendo anini Vincent azali témoignage à Yesu pona kutana weza ngolu soze pona Yesu te kokutana te na koloba nini nazo ko remercier bino mingi dans le Seigneur. Cette Tiffany ozali moi si ozam jeune fille moko pas comme les autres. Merci. Bakolinga ba tu fais parce que ozali instrument pousse ya Yesu. Amen. Bakolinga po ba étouffé yo mais le Nazaréen nazo bagelo komoko est-ce que oyo na oyo penza ekokani oyo na oyo mais beaucoup bakaka bakoke ba bazaba na nzambe o bazaba na nzambe te na façon ya kwa ba gisement na bango mwana nzambe azalaka babandeni azalaka troublé te même attention likambo zali azana esprit akolobanga avec beaucoup d'amour. Oui, mais dans quelle émission elle est qui n'a pas Mathieu? Non, c'était moi là vous n'avez pas ça l'ensemble était. Azaleka mundi mission est baraté. Mathieu n'a pas pasteur était. Azaleka n'a mundi mi. Mais l'équipe a pasteur na moni mon ensemble. Mathieu. Avec ngala nanda qui na site.
ndenge azoloba ndenge azorépondre wabinga shokaki ngai or azali mwana oyo esengeli bapasteur baencadré mais bapasteur bazobundisa ye susu tu vois osomona bamakambo esa kolekesa un peu bizarre mais na remercier mingi les Nazaréens, na remercier coordinatrice na bango, na remercier moto asala po ete azwaka vision po ete les Nazaréens et salama vraiment nzamba pambola bino nazana mingi koloba te mama Tiffany mbongo tozana yango te biloko mokili tozana biso yango te yesu kaka nde tozosala biso ngolu tozande tozali continue ndenge wana ngai penza soki na koloba likambo mpo na yo yesu apesa bamapasa soko bandi kobota amen yesu apesa bamapasa 7 Amen, amen. Moi, ils ont dit le baya Moussel Nanzambe. Mais la ligne n'a pas bien on va toter parce que le Nazaréen est pesé qui pasteur Vincent a mérité. Hein? Ba pasteur oyo ba mérita qui, hein? Ba mérita qui bandima biso na des zéros. Totamol na bango tina inane oyo ba mérita qui donc allez si bana Nanzambe ozomona bana Nanzambe bazo kota émission les autres na plus de 47 000 48 000 personnes mais aza toujours na komi kitisa et bela batu o bazo uta partout bazo ya matikala lo bango teke bazo ya bazo uta ba poto bazoya na kolukaye le bango te toujours humble le Nazaréen est raisonnant qui est parmi ba pasteur oyo il faut te le merci alors te le merci ndenge nini te le merci na monoko bien sûr mais avant na lo ba auto lingi to le la pasteur Vincent parce qu'il a fait déjà to salela ki yango tozo lo baké bon prier mingi pour la biso parce que ezana na poso to lo baté batu ba oyeba te moi to kango sonezate nous sommes combattus na bandeko journaliste ezaki ya coulisse bazoluka comment va faire effacer la humble servante de l'Éternel ba site ya ba païen pété je dis bien ya ba païen pété bazoluka va faire effacer la humble servante de l'Éternel ba sali ba tek ya on a sengi non ba chepso non élément il y a le lion de la tribu de Juda MJ Pro tiens non élément il y a le lion de la tribu de Juda merci. Cette fois-ci Jésus-Christ se tient au sang de les Nazaréens comme le lion de la tribu de Juda. Merci beaucoup MJ Pro. Na lingina lo baboy. Bo prier mingi po na biso. Na ko luka mbongo te. Na ko luka lo mususu te. So to ebisi bino voir même ba condition ko la zo memela biso. Hein? Mais façon bazo ko combattre. Hein? Ba sali pe na réunion. Hein? Njoko na réunion na bino mutu alongwe kuna epe ko dévoiler. O comment to ko limu sale Nazaréen pourquoi ils ont mata? Hein? Mosala nzambe, ami benga pe frère, ami benga sœur. Habito ko sala ndenge nini poto limu sale Nazaréen. Mutu ayo ko témoigner ko dévoiler lo binini. Et là, quand nous avons un plan de to sala ki poto limu sale Nazaréen, tozo comprendre ezo mata. Naloba que mon serviteur s'élèvera, il montera, il prospérera, il sera placé plus haut. Botika biloko bo sala. Je vous dois vraiment du respect parce que na botama na politesse ba l'accent respect. Na vandi na makola ba sala nzambe. Alors botika. Est-ce qu'on peut me poser la question pendant une année na salle émission te dévoiler pe ko la bombi biso. Merci beaucoup pasteur Vincent. Est-ce qu'on peut se tenir déjà debout? Waouh. Dans la simba mina Yesu Masiya. Bon moi inange bomba mi papa soki lelo na zate se ken kolo mutalingi. Eza yote. Soko bundisi les Nazaréens tour ba romona yo. Merci beaucoup pasteur Vincent. To l'accès ko déjà gratitude na biso. Merci. On mérité yango vraiment, on mérité yango. Na éviter ceux qui bana na nzambi ba ko so yango toujours humble. Pasteur Vincent mérité yango. To suka ki wana te. To pesa ki olisusu oyoyo donc yo moko to zongi seli yo moko pasteur Vincent pona ko la kisake Vincent azui Vincent donc le Nazaréen a commis non bisika ko la zolinga commis ça été mané à moi batu balobi ke eza na ambition nous sommes des jeunes mais nous avons des ambitions en nous donc pasteur Vincent est-ce que moni on ndengeni non c'est eza armo eza kitoko mingi vraiment moto yo asali yango a se débrouiller quand même hein on boni pona ko zo moto penda oyo nkola kelia zala nenga zali c'est un peu difficile mais à se débrouiller quand même félicitations nzamba pambola ye et na moni pe diplôme de mérite awa oyo mama Tiffany opesi mumbu na nzambe vraiment soki on remercie mututé autant nzambe pona été o comme plus que Satan nzamba pambola mingi l'accent on a bien pasteur vraiment et ça pena diplôme ya mérite hein
OK. Merci ba pasteur oyo ba mérita ki yango ndem bazwaki. Donc to pesa kana ba pasteur ne so ba chapeauta ki makasi tozo qui va coup de fil ya ba pasteur wana pour mater ce qui va travailler au sein de les Nazaréens. Même à tayo pendeko. Parfois yo pezali, atokei, parfois yo pezali. Soki pour sepela oyo rozwa yo, ya ka rozwa pasteur ezali, kolo Yesu masi ya pambola bino lobano asuka pasteur. Te somme takia rozwa souté. Somme takia kena ye, rozwa souté, terminé. Yo zamona nzambe fozala quand même. Te kazala motema bolingo pasteur. Te somme takia kei. So akei. So takia kei. Azo ata combien fidèle hein? Non, c'est fini. Malgré on est surtout les Nazaréens ça les liés, nzamba les Nazaréens ça les liés. Ah, soit parce que oyo na oyo, est-ce que kokani? Et kokani, est-ce que on a oyo kokani? Et kokani. Et kokani on te merci pasteur Vincent Lilobasuka. Non, ce qu'on a remercié, bah parce que assister biso petit nangai ya boyne comme Lido Pro, alingi ba bengaye MC Pro. Na été pourquoi? OK, Lido Pro so cartonné bena ko sangana te. Na remercier Servendi Chipato kavana zo talangai. Samson Ilunga lendi gazo. Na mandef na lati chapeau azo nisa motu alinga mwana papa alinga père ne somo chauffeur nanga fils. Voilà tant ozo zwaka MJ Pro je la rabiso non pasteur Vincent parce que Banguna baza vraiment un problème. Vraiment. Et puis, on a remercié sur le Suleiman, sans oublier ma très chère Nako Bengaye, Azalelo Oyo, Naki Koloba, la reine de Saba. Voilà. Ma soeur Thérèse Lokofe, et je remercie Jérémy Zawana, je remercie Bangomi pour assister. Et je remercie aussi Batus Wanandi sur le monde entier. Nzamba Zanabango, Apambola Bango. Moi, je suis tango ezate, mais Nzamba Zanabino a fortifié Bino Moko côté Kolanda, les Nazaréens. Bon, ça n'a jamais de si je vous aime au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Merci beaucoup, pasteur Vincent Loba. On a cahier de charges, Naza toujours dans cahier de charges. Naza toujours dans cahier de charges, ma bien Nzambe Zawapi. Bolimbi Sanga, Soki na lobi ma bé. Surtout le bâtiment, moi, ma camouille, qui l'a mis. Au moins, quand la humble servant de l'État n'a pas quoi qu'on a problème. Azo konda mazo bébé la nini, azo konda la nini. Parce que Moutoumoro va otinda Moutou. Alors, Louisanga. Parce que Moutoumoro va alingali Moussa les Nazaréens. Parce que les Nazaréens, azo mata. Tine les Nazaréens, azo mata. Et ça, les Moutema passe. Mais au moins que les Moussous, yazana oyo. Et les qui les Nazaréens. Mais quand on a dit que les Nazaréens, quand on a besoin, mais Zouelanga kaka peuple de Dieu. Fongola bayo bazana misu, mais comme avec. Misu. Mozo mone muteme zokiye. Ezokaote. Parce que toi. Oui, papa. On peut gagner à Zoluko Boutou wana. Azana ba risque parce que ku tapela ba kuluna. Voilà, yango. Donc Tiffany va na makola batata. Chozo lukanga yozo memanga ina ba réunion na yo, o lukaneni o ko isale Nazaré, ozwa o mabe, o tika o mabe. Tosalela Nzambe, tika tikelo kwa nozo sala. Merci beaucoup, je dis à maman Léandrine Makabenga, merci. À ma grande sœur Judith depuis Londres, merci. À maman Thérèse depuis Suisse, maman Thérèse Lokofe, merci beaucoup. À Zozo déjà na mboka na ye. Na le bel sous sœur nanga Annie na États-Unis mbote, Nacha na Belgique, le docteur Alfred Coupé Salom selon le cœur de Dieu depuis France, Bambote, na mona si ma caméra kuna plus que ordinateur MJ Pro. Merci beaucoup Junior Mbouzi, na le bel merci na Samson Ilunga ou Akiti depuis Canal Kin pour que aille au Sunga les Nazaréens na le bel sous merci mini na Suleiman donc wana bazali ba obayeba tendre men na bango na plus coordinateur parce que hein azo travailler tellement dur donc je l'aime bien nazo linga mingi tika vraiment ba gros coucou na peso ba gros coucou tu es dans mon cœur mon frère en tout cas to sa musala Nzambe et longwa ta ba tempête ya ta mpepeye to fanda to sala musala ya Nzambe Nzambe pa mola biso aussi merci beaucoup na pasteur Vincent pour na ko travailler na biso pendant ba ne ba mois et belé na kata de Nazaréen kolo apambola aussi na ba sala Nzambe Sapangosi pinzoli na vinangai Pia longoli bapota na motema Elongia mawa ebongwani nesengo Bato basutuki na sina komi séduit Bona Yesu Bona Yesu Salomon l'homme sage avait déclaré Ce qui est courbé ne peut se redresser Tango Yesu aye mokolo na sabata Ye abongisi mokongo na ngai Bato basutuki ngai na komi geri Bona Yesu Bona Yesu Bona Yesu Ngai oyo nafandaki na beteza Nazanga
Bomba minzemba na bondeli boyoka na betela bino du solo boyoka na yebisa bino